bakota tola elonga Bana zambe bakota tola elonga Elonga na Yesu Hallelujah Hallelujah Oh yes God Nazira kelasi Na mosala Na nakwalibala mama na ngaye Papa Mikuma na ngana besi na yo Zambe na bomo Yahweh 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 Zambe na bomo
ya tango nyonso. Ata makambo esimbi te, yozali Nzambe ya tango nyonso. Nzambe na miracle okosalaka ata la minita suka. Esika maele na nga esuki nde aya ekobandaka. Beta maboko makasi pe milolo. Mokili kolo na bomo bolamu na yo elekela mokili yawe yawe na boboto nyonso yo salaki mokili na maloba yo yo salaki pelola osanjola mayawe bandeke na likolo bakoyembela yo biso pawa na se tokokumisa yo yawe yawe yoleki nyonso yosanjola moya solo tokobengama seko bana na Nzambe ya solo tokobengama libela bana na Nzambe ya solo tukupengama libela bana na Nzambe atako bilakamba umeli nakolemba te konetola yawe ata babwaki nga na boloko na monoko na makombo ya Yesu nde kotangama kolo Yesu oyo mayuma lelio Nzambe oyo mama nzumba lelio abongo na kate azali kaka ndenge moko ya Yesu oh mwana Nzambe oyo Pasteur Moses alelio kolo Yesu yone mana valelio
Toge awa kuna awa yewane Mutungamba tumbuli yewana na kisanya mosapi azana mupanzini na kisanya mosapi yewane yewane Mutungamba tumbuli yewane azamu wapiko yewana ale na kisanya mosapi. Attention, on y va. Awa, una, awa, on y va. Yewane. Topusani liposo nayo na maloba ya motuya bola mosaleli biso etindi toyemba Yesu na pamboli nzambe na bénir kolo pona tina na tongo na lelo motema na ngai etondisami na esengo pona kotelema na présence na nkolo na mokolo na lelo e nazali kondima ete bien-aimé pai yo mpe okutami na libondeli na tongo na lelo de même motema na yo etondisami na esengo pona nini motema na ngai etondisami na esengo na mokolo na lelo pona koyeba komona na protection oyo nzambe accordé ngai oyo accordé na église on azali koyeba kokamba na kombo na The Great I Am Church na protection oyo accordé yo epai nyonso yo zwami bien-aimé azalaki na biso abatelaki biso depuis janvier akomi na biso na dernier jour bien-aimé dernier jour ya 2018 alo eza esengo kopambola nzambe eza esengo na kokomisa nzambe bien-aimé dans le Seigneur tolaki koya tango nyonso kobondela nzambe na prière matinale toli kokutana na ba prière ya midi toli kokutana na ba prière ya 18h toli kokutana na ba prière ya 0h nzambe apambolama pona tina na yango bien-aimé dans le Seigneur na katikati na parcours na biso nous avons expérimenté la main de Dieu tomoni grâce na nzambe na kati na mabonde na biso tomoni comment nzambe a répondre biso na katikati na bosenga et pas nous alaki difficile bien-aimé dans le Seigneur l'Éternel était là à répondre biso azalaki na biso elongo boni bonité to kokumisa nzambe na tongo na lelo boni bonité to ko exalter na tongo na lelo bien-aimé dans le Seigneur na kotinda oto beta maboko na kotinda oto beta mololo na kotinda oto glorifier nzambe mais pas yo moko zali bien-aimé na tongo na lelo oza consciente na tongo na lelo que le Seigneur a fait de grandes choses dans ta vie et pourquoi ne pas to glorifier nzambe wana te mbote mingi na bande konyoso et pas inoso twali ko ba kokota na tongo na lelo nazali ko pambola nzambe na bana na kolonioso et pas inoso to kutani na niveau ya Afrique bien-aimé bande ko twali ko kota na niveau ya Afrique na ba mboka no se pas to zwami na tongo na lelo mbote mingi na biso nyoso oyo ba so to koti na niveau ya Canada États-Unis epai kuna bozali bien-aimé nzambe apambola bino nzambe a bénir bino mbote mingi na biso nyonso bandeko tokoti na niveau ya ba Inde na niveau ya Asie kuna epai tokutami
nkembo na mokonzi ezala manifeste likolo na bomo na bino. La gloire de Dieu et accompagner bino na tongo na lelo. Nzambe apambola mapona tina na bomo na bino. Mbote mingi koleka. Na bande konyoso oyo tokutami na niveau ya Europe. Na niveau ya Europe bien-aimé dans le Seigneur. Et pa inoso tozwami na ba mboka noso tokutami. Nzambe ayeba na ko bénir biso. Nzambe ayeba na ko pambola biso. Mbote na biso nyoso tu. Mbote bien-aimé dans le Seigneur. Papa, maman, mwana muke mokolo oyo nyoso participaka na libonde na tongo. Nzambe apambola yo. Nzambe a bénir yo. Nzambe a pesa azwa lokumu pona tina na vie na yo. Je suis reconnaissant et je serai reconnaissant parmi tous ces gens ou parmi tous les frères et sœurs qui participent dans la prière matinale. Nzambe eba na kopambola bino. Biso no so toliko eba kokota na prière na tongo. Toliko kota na prière à 12h, 0h, 18h. Nzambe ayeba na ko bénir biso et pas ino so tokutami na tongo na lelo mbote mingi bien-aimé. Wuti na katikati na motema na ngai pona tina na bomo na yo. Nzambe ayeba na ko bénir yo. Nzambe ayeba na ko pambola libota na yo. Nali kopesa mbote pe koleka lisusu na bandeko nyonso oyo bazali vraiment na katikati na régie. Oyo bazali kosala ete libondeli ekoma epai na yo. Bazali kosala ete yo participer na libondeli na tongo. Mbote mingi na bango nyonso tu. Mbote mingi na ekipe nyonso tu oyo eza na katikati na régie. Na ba oyo bazana mboka, na bazana libanda na mboka. Nzambe apambola bino, Nzambe a bénir bino, Nzambe a bakisa makambo ebele ya kitoko na katikati na bavi na bino pona tina na mokolo na lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, mokolo na lelo eza mokolo moko eza na différence makasi, eza mokolo moko zo marqué histoire ya 2018. Bien-aimé tozo longwa na 2018 na mokolo na lelo. Prière na biso matinale ya suka ya tongo pona tina na 2018 eza ya ngoyo. Alors tikete prière oyo bien-aimé et ça le loko kitoko na katikati na vie na yo, na katikati na bomo na yo. Nzambe apambolama, Nzambe akumisama, tobondeli Nzambe. L'Éternel des armées zwa lokumu, papa toye libosono lokola bana. To libosono lokola bana, to telemi libosono bobele na bosenga moko, kukumisa bonzambe na yo, kukumisa grandeur na yo, pe koloba merci pona oyo nyonso o accomplisaki na 2018 bien-aimé père d'amour. To sengi yo merci, to lobi merci mo konji na boule, merci pona loboko na yo, merci pona faveur na yo, grâce na yo, likolo na bomo na biso, to pamboli yo, to lobi ozanzambe. Balingami na pamboli nzambe pona tongo na lelo, wana message na biso na tongo lelo to parler sur la différence entre le juste et le méchant au jour de l'Éternel. La différence entre le juste et le méchant. Toli kotanga Biblia na livre ya Malachi 3e chapitre, toli kobandango à partir ya 13e verset, torokenango tina 18e verset. Bien-aimé dans le Seigneur, de temps à autre tango batei bakolobaka. To fongo la Biblia na livre ya Malachi 3e chapitre, le Job bakendaka mbala moko na babi non, moté à côté à l'osir dim, à côté l'osir les offrandes. Non, nazo parler la dimté, nazo parler sur la offrande té, nazo parler sur la différence que le Seigneur a koko sala entre ba bazali ko servir hier, na ba bazali ko servir était. Malachi 3, 13 au 18e verset. Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel. Et vous dites, qu'avons-nous dit contre toi? Vous avez dit, c'est en vain que l'on sert Dieu. Qu'avons-nous gagné à observer ce précepte et à marcher avec tristesse à cause de l'Éternel des armées? Maintenant, nous estimons errer les hautains. Oui, le méchant prospère. Oui, ils tentent Dieu et ils échappent. Alors ceux qui craignaient l'Éternel se parlaient l'un à l'autre. L'Éternel fit attentif et il écouta. Et un livre de souvenirs fut écrit devant lui. Pour ceux qui craignent l'Éternel et qui honorent son nom, ils seront à moi, dit l'Éternel des armées. Ils m'appartiendront au jour que j'ai préparé. J'aurai compassion d'eux comme un homme a compassion de son fils qui le sert. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Bien aimé dans le Seigneur, na tongo na lelo pona tina na koyeba na ko encourager yo. Na tongo na lelo pona tina na koyeba ko motiver yo bien aimé. Na tongo na lelo pona koyeba ko pousser yo lisusu kende liboso olinga Nzambe lolenge na yo linga ete. Osalela nkolo lolenge na osalela ete.
Opusa na penepe na nzambe na lulenge na oyo opusa na te. Bien-aimé, zèle wana oyo zalaki na yango. Le premier jour, le jour où tu as reçu le Seigneur comme Seigneur pe sauveur na katikati na bomo na yo. Zèle wana bien-aimé dans le Seigneur na ye na tongo na lelo koloba na ete ezonga de niveau ezalaki pe eleka yango koleka. Souviens-toi bien-aimé dans le Seigneur, le jour que tu as reçu Christ. Tango recevaki Christ. Jour wana ezalaki ndenge nini? Ezalaki mokolo na esengo. Ezalaki mokolo na esengo bien-aimé dans le Seigneur. Tu as vu le changement dans ta vie. Au moins qui changement na katikati na yo. Tu te dis en toi-même que non, vie na ngai vraiment échangé. Oui, esengo wana, zèle wana, c'est ça. Yango nkolo azana besoin ezonga lisusu pe ezala na katikati na bomo na yo. Alléluia. La postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a des gens, il y a les enfants de Dieu qui se plaignent en eux-mêmes. Mais comment biso to sa postérité Abraham et to zali ko ba ko souffrir. Ba oyo ba bazako to nanzela wana te. Bazali ko ba ko prospérer. Et nzamba zali ko tia bango kate. Nzamba zali ko tika bango. Moi nzambe moko zali ko mituna lobi mais comment nous les justes biso zali ko ba ko sala malamu. Ezali ko nzamba ko mona ka biso te. Ezali ko nzamba ko kipaka biso te. Kola lobi maloba na bino na sepeli na ngwata mokete. Bozo komituna na bino molobi bolobi ni contre ngai nzambe. Bozali koloba na kati na bino ke bozali ko servir nzambe en vain. Bozo l'excellent na bino ya pamba bozo loba yango. Bozo loba ki bo okenda ke église chaque jour. Et ça lokola basa ko utiliser bino bozo loba yango. Bozo loba yango na kati na bino me loko ni noto ke no lingela nzambe loko ni toujours ko no landela ye. Po bato bazo sala mabe batike na kati na mabe na bango et nzamba za lokola zo kipe bango te. Tout ça que met toujours mon asiko qu'on dirait que bato bazo sala mabe bango tunde bazo réussir. Et bazo réussir on dirait que bato ko bazo tenter nzambe et nzamba sa ko kipe bango atamukete ko lo bima lo bana bino na sepe nango atamukete. Alléluia. Ndé comment retourne na tongo na me pasteur makamni azoloba. Oui, bien-aimé dans le Seigneur la lingina ebisayo que le Dieu que nous servons mato ina yekufate. Nzambo to liko servir azana kati na ba weite. Azan nzambo azana bomoy matai mato ine koyokaka azala attentif na katikati na maloba na biso azala attentif na oyo no surtout ya biso ba penso ezana kati na biso tango na lebimite bien-aimé dans le Seigneur nzambe ayebi yango. Ezana ndeko moko awumeli na kobondela zumeli na kobondela azali koluka mabota ezali koyate. Azali komituna na yemo eske nzamba koyokaka ngai to nzamba koyokaka ngai te. Ezana mususu bien-aimé azali komona ete bomo inange fa na katikati na maladie. Et maladie yo latinga etangu mulai ezolongwa te na katikati na ngai. Pe azali ko pointer misapi na bato lebete muto asala ngabo ezaye wana. Comment muto anazo vivre tina lelo? Comment vivre na katikati na sengotina lelo? Asa ko se plaindre muto wana nzamba azali komona yango. Nzabali komona yango bien-aimé dans le Seigneur. Mutu musolo binga lokola vie na ngai on dirait ba lokanga on dirait malobo baloba na kati ya vie na ngai et telema maloba on koninga na kati na zomona changement te na finance na ngai na zomona changement te na misala na ngai na zo travailler durement mais changement ezalité nzamba zali ko yoka makambo wana. Et tango mwana nzamba zali kolela tango mwana nzamba zali ko se plaindre nzamba zo babi non makambo na zo sepela na yango te kolela ya bana na ngana zo sepela na yango te façon bazali kolela ngai nzambe ezo plaire ngai ata mokete ayoki masolo na bango wana batelema ki na rea bis bazali ko solo la wana bakota ki soki na bis bazo benga soki bis numéro combien wana bakota ki bazo solo la bazo beta masolo na bango bazo miloba na katikati na bango eske mateya wana vraiment ou bazo te ya bis zo sala to ezo sala te bien-aimé l'Éternel azo yoka. Azoyoka l'Éternel azoyoka masolo wana nyosto. Albina sepelite. Albina sepelite. Kola lobi azalaki attentif na koyoka. Et tango azali koyoka makambo wana, Bible lobi mbala moko livre ya souvenir. Efungwami liboso na ye. Bien-aimé livre à souvenir ezoloba pona tina na vie na yo. Ezoloba pona tina na bazo servir nzambe. Albi livre mo beko na beko livre ya souvenir efungwami liboso na ye. Itango ifungwami liboso na ye kolo azoloba boye kolo azoloba alobi bakozala yangai ils seront à moi. Bien-aimé soki yoza ya nzambe cela veut dire oza propriété privée ya nzambe oza jardin ya nzambe na kati ya jardin bien-aimé mokolo jardin akolonaka oyo ye alingi
Akoko permettre te moto musu ya libanda aya alo na nkona na ye na kati ya jardin na ye. Yango na makomi ezo bala biso. Toute plante que le Père Céleste n'a pas plantée et cause à la déraciner. Na lingina no bala ndeko moko na tongo na lelo. 2018 peut-être jardin na yo. Ba ki koko na nkona mosusu. O izalaki ya nzambe te. Mais nzamba zo yebiso na tongo na lelo. Que plante wana et cause à la déraciner. Semence nyonso oyo kutami na kati ya jardin na yo. O eza nzambe te. Semence wana ekopikwama. Kola zolo bango na mokona lobi, ils seront à moi bakozala yanga. Tango so bakozala yanga, cela veut dire kola zo batela kubima na bango, kozonga na bango. Kola za ko s'occuper na kolia na bango, na kolata na bango, na nyonso tu ya bango nzamba zolo bano lolengo na tongo na lelo. Ils seront à moi, dit l'Éternel des armées. Ils m'appartiendront bakozala yanga. Bien aimé, ce que ça appartenir dans Nzambe, ça veut dire Nzambe dans contrôle. Ya nyonso to eko salemaka na katikati na bomo na yo. Yango nazo balande komoko na tongo na lelo. Même ceux qui 2018 au moni makama malamu pena mingi te liboso na Nzambe, na kati ya vie na yo ko désespéré te. Tellement bien aimé dans le Seigneur, linga Nzambe na lulenge nanu yo olinga ete. Salela Nzambe na lulenge nanu salela ete. Ceux qui 2018 bien aimé dans le Seigneur, ça qui na ba faute. Kamata ba faute wana. Ba faiblesse na yo mema yango na makolo na Yesu na tongo na lelo. Wanazo kota na 2018 bien aimé dans le Seigneur. Kilo na yo nyonso, ba difficulté na yo nyonso, ba échec na yo nyonso, mema yango na makolo na nkolo. Kobosa na te, kolo zolo ba lobi, atie nyonso tu na se na makolo na nkolo Yesu. Nyonso tu eza na se na makolo na nkolo Yesu. Bien aimé ba difficulté na yo, ba problème na yo, ba nyonso tu ya yo. Oyo ko mema yango epai na makolo na nkolo Yesu. L'Éternel nda kozwa soin na yango. Nda kozwa soin na yango bien aimé dans le Seigneur. Kola zo babi ba ko appartenir na nga. Na mokolo oyo ngai na prépara. Donc il y aura un jour ezali koya. Jour wana bien aimé nga na yebi yango te. Yo yebi yango te. Mokolo na délivrance ya moto. Eza bobele nzambe muta yebaka. Mokolo changement koya na kati ya vie ya moto. Eza bobele nzambe muta koyebaka. Mais ça ko exclure travail te bien aimé dans le Seigneur. Nous devons travailler. Il faut tout travailler na zèle na biso, tout travailler na amour na biso. Il y aura un jour où l'Éternel se présentera devant ta face. Et akomonisa yo nkembo na ye, akomonisa yo gloire na ye. Abi au jour que j'ai préparé, j'aurai compassion d'eux. Na kozala la mawa ya bana na ngai. Comme un homme a compassion de son fils qui le sert. Abina kozala na mawa na yo bien aimé. Compassion ya Nzambe et ça accomplissement. Ya volonté na Nzambe na kati ya vie na yo. Compassion na Nzambe eza esengo ya Nzambe komonana na katikati na bomo na yo. Bien aimé, sur compassion ya Nzambe ye na kati ya bomo na yo. Histoire de vie ne fait changer. Et nous déclaré que ça sous mon sikate. Nous déclaré bien aimé dans le Seigneur que compassion na Nzambe ekutana na yo, na nzela na yo. Ekutana na yo na ndako na yo, ekutana na yo na misala na yo, ekutana na yo na libondeli na yo, ekutana na yo na iglesia na yo, ekutana na yo compassion na Nzambe, ekutana na bomo na yo. Kolozo conclure albi, et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant. Bien aimé, ba méchant tikaba keninzela na bango, kokipe bango te, kutala bango te. Yo tournez miso na yo vers Jésus. Tournez miso na yo vers Jésus et tu verras ce que le Seigneur va faire dans ta vie. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant. Entre celui qui sert Dieu et qui ne le sert pas. Bien aimé, bato bako servir Nzambe, bako monaka grâce ya Nzambe. Joseph azalaki na prison. Pona tina na ko servir Nzambe, akene ko occuper première place na kati Égypte. Tika ete ce bien-aimé amour na yo, tika ete volonté na yo, et pesa yo esika, et pesa yo place na sena mabele na tango. Au kota na porte ya bien-aimé na yo, au longa bango bien-aimé dans le Seigneur, au vaincre ba loi ne soit établi, au vaincre ba condamnation no surtout bien-aimé, au zo esika Nzamba bongisa pona tina na bomo na yo. Tika ete amour na yo bien-aimé dans le Seigneur, et longo la moto ya fana na trop na vie na yo, pe Yesu afana ne sika wana, yo longa la katikati ya vie na yo.
vous verrez de nouveau la différence entre les justes et les méchants. Tout va bien avec Jésus. Tout va bien avec Jésus. Avec Christ, nous ferons des exploits. Et longo na Yesu Masiya bien-aimé, tokosala bikamwa. Tout va bien. Tout va bien avec Christ. Tokosala bikamwa bien-aimé dans le Seigneur. Abraham, azalaki na Lot, bango mibale. Abraham apambolami, Lot asambo apambolami na sima Abraham. Bakomi na po esengele ki bapona. Abraham a pesi accès na Lot abi, pone siko lingi bien-aimé dans le Seigneur. L'autre qui pone siko matite zala ki bien, ya vera bien. Alors que wana pene ko zala bien pona tina nanga l'autre qui Abraham ke neke pa ya ko kauka, mais avec Jésus bien-aimé, même chose que ne pas ya ko kauka na tongo na lelo, même chose que ne alléluia, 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 alléluia. Même ce qui a entré il y a 2019 bien-aimé, ozo mon étendu ozo lingo kota, ezaya ko kauka ko bangate. Va avec Dieu. Kende na Nzambe, kota na shawana, magi toujours mon ya ko kauka, misnom toujours mon ya ko kauka, mais Nzambe akwa rosé yango bien-aimé. Tika Nzambe arrosé vie na yo, tika Nzambe arrosé ministère na yo, tika Nzambe arrosé église na yo, tika Nzambe arrosé bana nyoso, oyo basana sena etinda na poko na lelo, tika Nzambe arrosé ba activité nyoso tu ya 2019 pour na tina bomo na yo. Nzambe apambolama. Nzambe akumisama. Nzambe anetolama. Bien-aimé Kenina Kosenga Nzambe, merci pour la différence. Oyokolo a déclaré, na tongo na le lolbi, je ferai la différence entre ce qui me sert et ce qui ne le sert pas. Banana koto Nzambe, Kenina ko exalter le roi des rois, ozo bénir le prince de paix, ozo que nous seigneur merci pour na tongo na lelo, ozo que nous seigneur merci pour l'opportunité à tongo na lelo, Senga Nzambe merci pour na makambo minene, ozo Senga Nzambe merci pour la protection, oya korda kiyo durant 2018 mobimba, Kenina ko Senga Nzambe merci, ozo Senga ye merci pour la protection, oya sala ki a pesa kiyo, pour la protection, oya korda ki na ndako na yo, pour la protection, oya korda ki na banana yo, bini mezo Senga Nzambe merci. Nous rappelons que Tongo ya lelo, eza Tongo ya souka pour la prière matinale na 2018 bien-aimé dans le Seigneur. L'oublié kozala histoire mosusu, l'oublié tozo kota na ne mosusu, kenina ko Senga Nzambe merci pour na makasi nyoso oya pesa kiyo kozala kana Tongo, kolamuka kana Tongo pour na kobonde la Nzambe, kenina ko Senga Nzambe merci. Ozo bénir le roi des rois, ozo bénir le prince de paix, et belé baluka ki baza na présence d'Ankolo, kasi bakoki yangote, et belé bazinga ki baza na présence d'Ankolo, bien-aimé, il nous a accordé cette grâce-là d'être devant sa présence chaque matin. Nakoyeba nako honoré, nakoyeba nako exalté. Toujours que nous Senga Nzambe merci. Ozo bénir le roi des rois, ozo bénir le prince de paix, ozo bénir l'alpha omega, ozo bénir la rose saron. Bien-aimé Senga Nzambe merci. Bénir ya Nzambe na bomoy, bénir ya Nzambe na nguya, bénir ya Nzambe na kembo, bénir ya Nzambe na bikamwa, na tongo na lelo. Keni nako Senga Nzambe merci. Ozo Senga Nzambe merci pour na bolingo na ye. Dikolo avina yo, pona bolingo na ye, dikolo bomo na yo, pona bolingo na ye, dikolo libota na yo, kenina ko Senga Nzambe merci, toujours bénir na tongo na lelo, ozo bénir le roi des rois, ozo bénir le seigneur des seigneurs, pona ko pesa yo esika, yakoyeba na ko bondela, tongo nyoso, pona ko pesa yo aveni, yakoyeba na ko bondela, tongo nyoso, kenina ko Senga ye merci, ozo bénir le prince de paix, ozo bénir l'alpha omega, pona protection, oya accorda banana yo, ozeli ko accorder banana yo, bien-aimé toute l'année, azalaki wana pona ko bomba banana yo, pona ko protéger banana yo, azalaki wana Nzambe na bomoy, yewana le lys des valets, yewana le premier d'entre le frère, kenina ko Senga ye merci, ozo bénir na tongo na lelo, ozako exalter na tongo na lelo, bien-aimé wana tozalaki na bolali, to bana ko lala ba pongi, to yebakite nini ozalaki bitumba, oyo kolo azalaki ko bon kokote la biso, bien-aimé soki Nzamba fongola ki yo miso, atalisa yo genre ya bitumba, oyo kokote la kayo, ba défense oyo accorda ka vina yo, bien-aimé ko fongola monoko, yoko kamwa, bien-aimé kenina ko Senga Nzambe merci, papa ozo Senga Nzambe merci, mama ozo Senga Nzambe merci, elenge mwasi, elenge mobali, telema na ko Senga Nzambe merci, na tongo na lelo, toujours remercier le Seigneur des Seigneurs, toujours remercier le Prince de paix, toujours remercier l'Alpha Omega, toujours remercier le Roi des Rois, toujours remercier le Seigneur des Seigneurs, et toujours bénir, toujours tombo la bonne Nzambe na ye, na tongo na lelo.
lelo toujours bénir grandeur na ye na tongo na lelo bien-aimé basusu bakota ki ya ne oyo bandima kite ete bakokoma na décembre bien-aimé bandima kite ete bakomona mokolo ya suka ya décembre bien-aimé c'est parce que bitumbe ezalaki makasi bien-aimé dans le Seigneur mais le Seigneur était là pour na kobomba le Seigneur était là pour na ko protéger le Seigneur était là pour na ko garantir vie na yo tokena ko senga nzambe merci ozo bénir le roi des rois ozo bénir le Seigneur des seigneurs ozo tombola bon nzambe na ye na tongo na lelo bien-aimé tokena ko bondela nzambe toujours bénir ye pour na tina na kombo oya pesa biso kobosana te apesa biso kombo oya lekiba kombo nyonso le nom de Jésus le nom de la victoire le nom de Jésus bibelobi ba ebanso bakobenga kombo wana bakozala jamais confondi bien-aimé nzamba bomba ki biso confusion za la ki pare ya biso te confusion za la ki pare ya biso te bien que bitumbe za la ki bien que ba menace za la ki bien que minyoko za la ki mais le nom de Jésus est bombinga na yo et protéger ngai na yo le nom de Jésus est pesi biso o esengeli tokena kotombola kombo wana na tongo na lelo banana kotombola le nom de Jésus banana ko exalter le nom de Jésus banana kotombola le nom de Jésus kombo epesa melibiso kombo na masanjoli kombo na nguya kombo na ilonga kombo na bikamwa bibelobi il a été souverainement élevé lui a été donné le nom qui est au-dessus de tout nom na botanga mina kombo wana tout genou fléchir et toutes les langues allient confesser que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père keni na kotombola kombo wana kombo na masanjoli kombo na ilonga kombo na nguya kombo na bole kombo na bikamwa bibelobi na biso bobele kombo moko pesa meli biso oyo bato bakoki na kobika na yango oyo bato bakoki na kozala délivrer na yango oyo bato bakoki na kozala guéri na yango tokena kotombola le nom de Jésus ozo tombola kombo wana na tongo na lelo oza ko exalter kombo wana na tongo na lelo kombo na masanjoli kombo na nguya kombo na bikamwa kombo na ilonga bénissons le nom de Jésus exaltons le nom de Jésus glorifions le nom de Jésus ozo netola kombo na ye ozo pambola kombo wana kombo na masanjoli pambola kombo wana kombo na ilonga pambola kombo wana na mokolo lelo bien-aimé za na kombo mosusu te o epesa melibiso eza na kombo mosusu te o eleki ba kombo nyonso soki kombo na Yesu Masia te kombo na masanjoli kombo na victoire kombo na ilonga kombo na victoire tombola kombo wana na tongo na lelo ozo bénir le nom de Jésus ozo glorifier le nom de Jésus ozo glorifier le nom de Jésus tokena présence dans kolo na tongo na lelo banana kobele la miséricorde na nzambe ozokendo lele la nzambe na tongo na lelo koloba ete 2018 oyo no sezala ki lisumu oyo no sezala ki libunga oyo no sezala ki suir oyo no sezala ki molili iniquité nyonso to ebengama ki péché oyo accompagner ki yo na 2018 oyo esala ki ete yo kisa molimo santu mbawa oyo esala ki ete olelisa le Saint-Esprit oyo esala ki ete oyo attriste le Saint-Esprit na tongo na lelo bien-aimé kene na kosenga pardon ozo senga pardon pa ina nkolo ozo bondela nzambe mbawa na ye ezwa esika likolo bomo na yo lisumu nyonso iniquité nyonso transgression nyonso bien-aimé pa nyonso osepelisa ki nzambe te na 2018 mawa na nkolo ezwa esika likolo vina yo pe lisumu wana et demeurer etikala na 2018 et kota na 2019 te bien-aimé dans le Seigneur ke na kobela mawa na nzambe likolo vina yo ke na kobela mawa na nzambe likolo bomo na yo ke na kobela mawa na nzambe na tongo na lelo bela mawa na nzambe e ya likolo vina yo e ya likolo ndako na yo e ya likolo bana na yo na tongo na lelo bien-aimé bondela mawa na nzambe ezwa esika na katikati ya vina yo mawa na nzambe ezwa esika na bana na yo mawa na nzambe ezwa esika na ndako na yo na tongo na lelo belela mawa na nzambe benga mawa na nzambe likolo bomo na yo benga mawa na nzambe likolo vina yo bien-aimé dans le Seigneur lisumu eko expiaka lisumu eko expiaka bien-aimé nzambaza na makoki ya kokata nguya na lisumu na katikati na via moto nzambaza na makoki ya kokata ya kostoper pouvoir ya lisumu na katikati na via moto bien-aimé il y a des péchés o bato bakosalaka involontairement l'ennemi azasima na péché wana l'ennemi a possédé moto l'ennemi a lati moto amemi via péché amemi lisumu na katikati na via moto l'Éternel azana makoki ya kotelemela nguya wana ya koloba ete fini stop
détruire pouvoir ya péché kwea toujours que no bonde la nzambe na tongo na lelo banana ko bonde la nkolo ete nkolo loba liloba pona tina na vina yo nguya nyonso tu ya péché nguya nyonso tu ya lisumu oye mena saki bomo na yo na 2018 oye lataki vina yo na 2018 kene na ko bonde la nzambe ete nguya wana ekwea ebebisama nguya nyonso milimo nyonso pouvoir de nyonso oye salaka ete yo demere na katikati na suir oye zo sala ete o demere na katikati na libunga kolo abana na kokwesa nguya wana na tongo na lelo bien aimé bondela kolo asembola loboko na ye likolo ya vina yo pouvoir nyonso ya péché pouvoir nyonso ya iniquité likolo ya bomoi na yo ekwea na kombo na Yesu Masia ekwea au nom puissant et glorieux de Jésus ekwea bondela bien aimé kene na kobondela nzambe molimo wana oyezo sala ete péché et demere na kacha vina yo molimo wana oyezo sala ete péché et joie esika na kacha bomoi na yo na tongo na lelo kolo détruire nguya wana nguya na nzambe et détruire pouvoir wana na kombo eleki ba kombo nyonso kombo na Yesu Masia kombo na Yesu Masia bien aimé toke na kobonde la nzambe bibelobi l'ennemi a été vaincu à cause du sang l'ennemi a été vaincu à cause du sang toke na kobele la puissance amakela na tongo na lelo bana na kobele la puissance amakela likolo na nguya nyonso ya péché nguya nyonso ya lisumu na kati ya vina yo nguya nyonso ya péché suire nyonso likolo bomoi na yo bele la pouvoir amakela bele la puissance amakela na tongo na lelo bele la puissance amakela bele la pouvoir amakela na tongo na lelo ozobele la puissance amakela benga puissance amakela likolo bomoi na yo nguya nyonso ya ennemi nguya nyonso satanique et diabolique oye s'opposaki oye telemaki na nzela na yo na komema suir na komema molili na kati ya vi na yo ozobele la puissance amakela ozobenga nguya makela rappelle-toi bien aimé makomi lobi l'ennemi a été vaincu à cause du sang de l'agneau wana ozobele la puissance amakela et banana ko détruire et banana ko fasser et banana ko longola oyo nyonso eza péché pouvoir ya péché pe la force ya péché likolo ya moi na yo likolo ya vi na yo ozobele la puissance amakela ozobenga nguya makela ozobele la puissance amakela na tongo na lelo bien aimé bondela be la puissance amakela likolo na ndako na yo likolo ya libota na yo be la puissance amakela benga nguya makela pouvoir ya péché ekwea pona puissance amakela pona nguya makela na tongo na lelo toke na kobondela bien aimé ozobele la pouvoir amakela ekita na iglesia na yo ekita na etonga na yo puissance amakela eke na ko détruire oyo nyonso tu eza nzambe te eke na ko détruire ba pouvoir nyonso ba force nyonso ba domination nyonso oyo ezomema molili na kati ya iglesia na yo oyo ezomema molili na kati ya iglesia na yo bele la puissance amakela benga nguya makela bele la puissance amakela na tongo na lelo banana ko briser banana ko détruire banana ko bebisa kola lo bible voici je vous ai donné l'autorité de marcher sur les serpents de marcher sur toute force de l'ennemi rien ne pourra vous nuire banana ko autorité bien aimé ya ko détruire misala no sur satana ya ko détruire tout ce qui n'est pas de Dieu ya ko détruire ono sur satanique et diabolique likolo vina yo likolo bomo na yo prends l'autorité bien aimé banana ko détruire banana ko bebisa na kombo na Yesu Masia banana ko détruire banana ko bebisa na kombo na Yesu Masia tout ce qui n'est pas de Dieu oeza nzambete oeza nkolote likolo vina yo likolo bomo na yo likolo ndako na yo likolo famille na yo bandana ko détruire yango na tongo na lelo banana ko bebisa yango au nom puissant et glorieux de Jésus toke na ko bondela bien aimé dans le Seigneur ozokendo bele la bokonji na nzambe suprématie na nkolo grandeur na Yahweh autorité na nkolo likolo vina yo et bien aimé wana zokota yo 2019 ozokendo bondela nkolo oyo nyonso tu eza yo te oyo nyonso tatoli kombo na nzambe te oyo nyonso bénir kolo te kolo autorité likolo na yango benga nguya na kolo Yesu e banana ko se manifester na kati ya vina yo na tongo na lelo e banana ko se manifester na bomo na yo l'autorité na nzambe e banana ko détruire tout ce qui est contraire à la volonté de Dieu
likolo ya bomoi na yo l'autorité na nkolo ebanda na kobriser ebanda na koanéantir ebanda na kobebisa tout ce qui est de l'ennemi au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Bébisa tout ce qui n'est pas de Dieu. Ozo briser na tongo na lelo. Belle la bien-aimée la main de l'Éternel. Ozo benga lo boko na nzambe. Likolo vina yo na tongo na lelo. Belle la lo boko na nzambe. Likolo bomo na yo na tongo na lelo. Likolo vina yo na tongo na lelo. Ozo benga lo boko na nzambe. E banana ko accomplir makambo ya kokamwa. E banana ko accomplir bilembo ko kamwa. E banana ko sala makambo minene na kacha vina yo. Makambo minene na kacha bomo na yo na tongo na lelo. Ozo belle la lo boko na nzambe. Ozo benga lo boko na nkolo. Ozo belle la lo boko na nzambe. Likolo vina yo. Likolo bomo na yo na tongo na lelo. Toke na ko bonde la bien-aimé. E bibelo bina biso. Ezana makoki na biso te. Ezana nguya na biso te. Kene na ko bela nguya na molimo mo santu. Na tongo na lelo ozobele la nguya na molimo na nzambe le Saint-Esprit oya zalaki na yo oya accompagna ki yo oya zana yo na 2018 le Saint-Esprit akota na yo na 2019 na lolenge na kokamwa akota na yo na 2019 na lolenge na kokamwa le Saint-Esprit a se manifester grandement et puissamment na katia vi na yo grandement et puissamment na bomo na yo bonde la bien-aimé bonde la nzambe bonde la nkolo bonde la nzambe bonde la nkolo bere la nguya na molimo na nzambe ozo benga nguya na molimo na nkolo bien-aimé dans le Seigneur wana zo kota yo na 2019 pour les morning prayer na biso ya suka bien-aimé wana zo kota biso na 2019 molimo santu abana kosala de grandes choses na katia vina yo abana kosala makama minene na katia bomo na yo na katia bomo na yo na katia vina yo toke na ko bonde la bien-aimé ozo kendo bonde la nkolo ozo kendo bonde la nzambe bien-aimé 2019 vous avez besoin de makambo sika, vous avez besoin de makambo kitoko, vous avez besoin de ya loboko na nzambe, emi monisama na ba spenyoso ya katia vina yo, toke na ko bonde la bien-aimé, wane ko lala kayo, ba ndoto na yo bien-aimé, ezaka bazo landanga, ozo mata nzete, ozo mata montagne, ozo kenenzela, nzela ngozo komate, bien-aimé za dina nini, za dina ba lien, ozo simba amna yo, za dina ba emprisonnement, ozo mina katia amna yo, toujours kendo bonde la nzambe na tongwa lelo. Bino mozo mema amna yo na maboko na nkolo kola zo ba bipona tina na alliance o eza scellé par le sang na ko ba ko bimisa bino na katia ba prison na bino na katia ba boloko na bino bien me toke na ko bonde la nzambe ozo kendo déclarer na tongo na lelo ete sika mokote molimo na yo e kokina ko kangama emprisonnement nyoso ya amna yo bien me na tongo na lelo ozo kendo détruire ba prison wana ozo kendo détruire ba kasho wana na kombo na Yesu Masia bana na ko bonde la bien-aimé pona tina na nguya pona tina na alliance o eza scellé par le sang kolo azolo ba ete na kobimisa amna yo na boloko wana bimisa amna yo bien-aimé na boloko nyonso o ezwami o ezwamaki na 2018 bien-aimé o kokota lolenge wana te na 2019 bien-aimé dans le Seigneur bana na kobimisa amna yo na boloko nyonso o ya libota papa boloko nyonso o ya libota papa ya ba membre libota papa sokezana na moto moko na famille ya papa azala cousine bien-aimé oya kotisa yo na boloko na ye oya tia yo na prison na ye ozokendo déclarer liberté ya âme na yo na tongo na lelo pona puissance ya makila pona alliance ya makila kola zoloba pona tina na alliance ya makila ma alliance oyo na sala na bino ya makila na kobimisa ba âme na bino na katia ba prison bino mozozonge pa na nkolo na tongo na lelo ozo rappeler ye alliance ya Golgotha la nouvelle alliance bien-aimé oya tangisa makila oya sopa makila yemo kwa lobaki alubi na ko libérer ba captif na bokangami na bango na ba prison na bango bien-aimé toke na ko bonde la nzambe prison nyonso oyo bakotisa kiyo na libota mama soki na libota mama bakotisa yo prison na nzela na libota mama moto moko na kati kuna akotisa kiyo na prison na ye na tongo na lelo bana na kobima na prison wana ozobima na prison wana molimo na yo amna yo ebima na prison wana toke na ko bonde la bien-aimé prison nyonso
nyonso oyo zui esika na nzela na linie ya famille na nzela na linie ya famille bien-aimé dans le Seigneur prison wana bima yango na tongo na lelo ozo bima yango na tongo na lelo bima yango na tongo na lelo boloko nyonso oyo zui okoti yo na nzela na alliance personnelle na alliance personnelle bien-aimé dans le Seigneur ya ba partenaire ya ba ancien partenaire moto okutana kanaye oyo zala kanaye oyo sangana kanaye oyo lia kanaye oyo kabola kanaye lamba oyo lala kanaye mbeto moko oyo benga ki pire na yo bien-aimé soka kocha na prison na ye na tongo na lelo ozobima na boloko wana ozobima na prison wana na kombo na Yesu Masia bima na prison na ye bima na boloko na ye na kombo na Yesu Masia toke na kobondela bien-aimé soki boloko na yo eza ya iglesia oyo lekaka iglesia wana oyo molili oyo bato molili oyo bakotisa yo na ba alliance na bango bakotisa yo na ba pacte na bango yo na bozangi boyebi nzoko zalaka deja na prison okota deja na pacte ya molili po te moto wana afanaki na kati ya ténèbres bien-aimé bima na boloko na ye bima na boloko na bango na kombo na Yesu Masia na tongo na lelo kolozolo babi pona tina na alliance oyo za scellé par makila oyo za scellé na nzela makila na kobimisa bino na ba boloko na bino ozobondela nkolo na tongo na lelo amna yo epai nyonso yango ekangama epai nyonso yango eza emprisonné na tongo na lelo amna yo ebima na boloko wana ebima na prison wana au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé ozobondela nzambe ozokendo détruire attachement d'âme nyonso na tongo na lelo epai nyonso amna yo ezalaki attaché na moto wana epai nyonso amna yo ezalaki attaché na ancien partenaire na ba partenaire molili ozokendo bondela nzambe bien-aimé moto nyonso oyo attaché amna yo na ye oyo akoma ko dominer vie na yo oyo domina ka bomo na yo oyo azwa autorité likolo ya vie na yo bien-aimé attaché ki amna yo na nzela bilei attaché ki amna yo na nzela be ya bilamba attaché ki amna yo na nzela ba rapport sexuel attaché ki amna yo na oyo pe wana bien-aimé dans le Seigneur ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo attache madame nyonso et bana koza la briser au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela amna yo et pas nous cela qui attaché na 2018 bien-aimé oyo memeli ba échec oyo memeli ba oyo pe wana bana ko détacher amna yo ozokende ko détacher amna yo na kombo na Yesu Masia ozokende ko détacher amna yo au nom puissant et glorieux de Jésus qui na ko détacher amna yo ozokende ko détacher amna yo na tongo na lelo qui na ko détacher amna yo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia toke na ko bondela contre ba manipulation nyonso et bien-aimé yo bazo manipuler amna yo na ba force ya molili na ba force ya ténèbres bazo manipuler amna yo na nzela na ba mvutema na nzela na ba incantation na nzela na ba mauvais sort toke na ko bondela bien-aimé et pas inoso amna yo ezala ki manipuler na ne oyo misana ngwe beba misana ngwe bebisama misana ngwe ezala détruit au nom puissant et glorieux de Jésus toujours que nous bondela nzambe moto nyonso oyo azwaki manda ya ko manipuler amna yo ya ko contrôler amna yo ya ko téléguider amna yo misala na ye e yamba faya na tongwa lelo e yamba moto na tongwa lelo ezala détruit na tongwa lelo e yamba faya na tongwa lelo bien-aimé bondela moto nyonso oyo azwa manda na monde ya ténèbres oyo azwa manda na libota papa na yo oyo azwa manda na libota mama na yo pona koyeba ko contrôler amna yo pona ko surveiller amna yo pona koyeba ko mandater amna yo toke na ko bondela bien-aimé moto na nzambe landa ye moto na nzambe poursuivre ye moto na nzambe joyer na tongo na lelo na kombo ile kiba kombo nyonso le nom puissant et glorieux de Jésus ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo ya wakitisa armée na ye l'intervention divine likolo bomo na yo l'intervention divine likolo vina yo bien-aimé ozokota yo 2019 ozokendo bondela nzambe ba géant nyonso ba géante nyonso ba fils d'Anak oyo ba telemela vina yo oyo ba telemela ki vina yo oyo ba linyo ninga la te ba linyo kende liboso te ba linyo za la moto ko lela ba linyo za la moto ba stress ba linyo bazala besoin vina ebeba ozokendo bondela nzambe ba géant wana na tongo na lelo moto ya mrase bango bien-aimé moto ya mrase bango na tongo lelo moto nyonso sorcier nyonso démon nyonso oya za géant oya ko telemaka na kacha vina yo oya
oya kangela yo nzela na tongo na lelo belela moto na nzambe bien-aimé benga moto na nzambe belela moto na nzambe benga moto na nzambe moto détruit ba géant nyonso moto détruit ba géante nyonso oyo batelemelaka vi na yo oyo basopozaka likolo ya vi na yo na tongo na lelo moto ya mrase bango moto esimba bango bien-aimé géant nyonso abima na libota papa abima na libota mama abima na bakamarade abima na beglise ya molele abima na moko yoza ozokende obondela nzambe bien-aimé géant wana oya deklara géant na kati ya vi na yo oya deklara géante na kati ya vi na yo moto ya mrase na tongo ya lelo moto ekutana na ye moto ya mrase ye au nom puissant et glorieux de Jésus toke na kobondela bien-aimé pouvoir ya sorcellerie oyo s'élever na famille ya papa na yo oyo s'élever na famille ya mama na yo pouvoir ya sorcellerie oyo s'élever na ba yokutana na bango na bato bengaki ba pire na bato zaki na bango bisika moko pouvoir de ya sorcellerie bien-aimé dans le Seigneur oyo telema liboso na yo et te okende liboso te et te yo persété et te yo ningana te vino ezala kaka lolenge moko vino ezala kaka lo ya kolela lela vino ezala toujours ya souci o bana ko se plaindre nzamba mitungisa mana kati na ye ozokende bondela nkolo na tongo na lelo bini mozobe la moto na nzambe moto nyonso ozo pratiquer sorcellerie na ye likolo vi na yo ozo pratiquer molili na ye likolo vi na yo oya kolobaka na kati na ye moko yo bonga to mona yo kende liboso to tala yo bini moto ya mbrase na tongo lelo moto ya mbaye na tongo na lelo moto ya mbrase na tongo na lelo moto ya mbaye na tongo na lelo bien aimé tozo kende bondela nzambe ba pacte nyonso oyo sinyama na kati ya vi na yo ba pacte ya makila oyo bimeli na libota quelque soit na libota papa quelque soit na libota mama na mokolo ya lelo ba pacte wana bien aimé et katana 2019 okota ozala libre ozala na liberté elongo na nzambe yo saela nzambe na lolenge sengeli ondi sepela na nzambe o sepela na maloba na nzambe bana na kokata ba pacte nyonso bien aimé o tongama na libota na yo ba pacte nyonso o kangama na bato na molili ya famille na yo ba pacte nyonso o papa salaki o mama salaki misala ya molili o zwaki esika na kati ya vi na ye ba pacte nyonso o yakangaki na moyini diable po vi na ye bonga atekisa libota kene na kobondela nzambe ba pacte wana na tongo na lelo ba pacte wana e bebisama au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus banana kobondela bien-aimé kena ko kata ba pacte wana kena ko détruire ba pacte wana na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia bien-aimé tokena kobondela na tongo na lelo ozokota 2019 bien-aimé molimo aveuglement et lata yote molimo aveuglement ezana vi na yote moto nyonso oyazoya liboso na yo oyazo présenter molili po yokota na nzela na nzambe te po yolinga nzambe te bien-aimé zobondela nzambe na tongo na lelo lumière na nkolo epela likolo ya vi na yo epela likolo ya bomoi na yo le Saint-Esprit azala wana mpona kotambusa yo azala wana mpona kolakisa yo azala wana mpona kogide yo ozokende bondela nzambe na 2018-19 bien-aimé wana okota yo yango okota yango na molimo na nzambe okota yango na Saint-Esprit matoi na yo ezala capable ya koyoka tango molimo santo likoloba na yo motema na yo ezala capable ya kondima tango le Saint-Esprit azali koloba bien-aimé banana kobondela ozobondela nzambe ozobondela nkolo na tongo na lelo ozoloba na Saint-Esprit naza disposé matoi nanga na tiki yango na disposition na yo motema nanga na tiki yango na disposition na yo en fait tango yokoloba ngai na yoka yo pe na sala volonté na yo na yoka yo pe na accomplir volonté na yo toke na kobondela ozobondela bien-aimé dans le Seigneur kene na kobondela nzambe ba condamnation nyonso o landaki yo na 2018 ba condamnation nyonso o lobaki yoko sala boete yoko zomisa boete ba condamnation wana bien-aimé ozokende détruire yango pe te nimba makomezo bana biso ba acte pe d'ordonnance ozala ko condamner biso oye ko subsister contre beno na biso ko ya ekluya yango sur la croix de Calvaire banana ko bondela la tongo na lelo kena ko détruire ba condamnation wana makomi lobi ezana condamnation mokote na ba bazana Yesu Masia banana ko bebisa condamnation nyonso oye bimi na limota papa oye bimi na limota mama condamnation nyonso oye kitana nzela ancêtre condamnation nyonso oye koti na engagement na yango yo moko condamnation nyonso oye na bato na bopanzi na bato na molili ozokende
kobonde la nzambe bien-aimé condamnation nyonso oyo elandaki vi na yo na 2018 condamnation nyonso oyo etambolaki na yo na 2018 condamnation wana ebebisama ekweya ezala sans effet au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus tokena kobonde la nkolo ozokendo bonde la nzambe ko déclarer ete yo oza elanga na nzambe oza vineyard oza jardin ya nkolo kene na kobonde la bien-aimé kene na kobonde la nzambe ete bomo na yo eza bilanga na nkolo bomo na yo eza vino ya Yahweh obakomezo barabiso toute plante que le Père céleste n'a pas plantée et qu'on la déraciner bien-aimé na tongo na lelo tokena kobonde la nzambe kona nyonso oyo demeraki na bilanga na yo na 2018 wena zokotamisa na 2019 bien-aimé kona wana nzambe ya pikolo yango na mokolo na lelo kene na kopikolo yango bien-aimé kona nini o le nemi amemi na kacha vina yo kona nini o le nemi achana kacha vina yo kona nini o le nemi achana kacha bomo na yo bien-aimé kona musuo le nemi atie eza stérilité ya pauvreté ya médiocrité kona ya péché kona impureté kona immoralité kona impudicité kona ya ivrognerie kene na kobonde la nzambe kona nyonso o le nemi a plantaki na vina yo na bomo na yo kona wana banana ko apruti yango banana ko pikola yango na tongo na lelo bien-aimé kona wana ekokota na 2019 te na bolingo na nzambe kene na ko déclarer ete na bilanga na yo kona mokote ya satana ekozwa esika kona mokote ya diable eko accompagner yo na 2019 tokena kobonde la bien-aimé semence nyonso oza nkolote semence nyonso oza Yahweh te na tongo na lelo et babisama au nom puissant et glorieux de Jésus tout ce que nous bonde la nzambe ko la zolobi maintenant beaucoup mon la différence entre bazali ko servinga na bazali ko servinga ite tokena ko bonde la ozobi sankolo na tongwa lelo papa tala livre wana tala souvenir wana fongola chapitre wana et pas ikombo na komami tala paragraphe wana tala makambo na salaka ko lo se rappeler na bolamu na yo likolo vina ye ko lo se rappeler na bolamu na yo oyo ko salaka na mosala na ye ozobonde la nkolo na tongo na lelo bien-aimé tinde na chapitre oza na kombo na yo kene na ko rappeler ata la chapitre wana afongo la phrase wana afongo la paragraphe wana bien-aimé bondela kene na ko talisa nzambe ozoke no talisa nkolo eza mabete ko talisa Yahweh oyo ko salaka pona tina na bomo na ye eza mabete ko talisa nzambe oyo ko salaka na kati ya mosala na ye bien-aimé banana ko rappeler ye roi Ezekias a rappela ki nzambe alobi nkolo tala bolamu nino na sala na kati ya vinanga pona mosala na yo na bongisa ndako na yo na fongola ba porte na yo na zongisa ki mayanga ni ezonga ki nzamba se rappela ki alobi Ezaïe kende zonga lobale na bikisie bien-aimé na tongo na lelo kini na ko rappeler nzambe banana ko rappeler nzambe bolamu nini oyo sala na kati ya misala na ye bolamu nini oyo sala na kati ya misala na ye banana ko rappeler nzambe lisungi nini oyo komemaka na mosala na ye oyo komemaka na église na ye oyo komemaka na ba serviteur na ye kini na ko rappeler nzambe nzambo ya ko se rappelaka akomona kabolamu na bana bato kola lobi je ferai la différence kola même la différence na bomo na yo na 2018 2019 bien-aimé kene na kobonde la nzambe 2019 et bande avec différence ya lolenge na kokamwa maningisi na lole fongwama pona tina na bomo na yo maningisi na lole fongwama nzamba sopa mapamboli na ye ezala paravi na yo na 2019 bien-aimé bonde la nzambe 2019 ezala né à victoire 2019 ezala né de l'éternel 2019 ezala né à victoire 2019 ezala l'année de l'éternel kene na kobonde la nzambe bien-aimé na kati ya victoire na kati éternel nous voyons la grâce ne fandi kuna grâce ne zo demere grâce ne zo makama minene raison pour laquelle tu zo déclarer que la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis bazo posséder ango na nzela na victoire bazo posséder ango na nzela na grâce bazo posséder ango na nguya éternel toke na kobonde la nzambe ozo senga nkolo merci pour na 2019 bien-aimé dans le Seigneur ozo que nos senga nzambe merci koloba nkolo merci ya bien-aimé tokena kobonde la nzambe kene na ko anile bandoto nyonso oya molili bandoto nyonso oyo lotaki oya ko mataka banzete oya ko kimaka bambangu bazola ndola machete ozo kene zo kimo zo ko kimate bien-aimé kena ko anile yango bien-aimé et se répéter le susute na 2019 bien-aimé bandoto wana et
katana na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Tozokendo bondela nzambe bien-aimé ba mariage nyonso o esalemaki na 2018 ba rencontre nyonso o ya molili o ba mari pe ba femme spirituelle ba yaki na bomo na yo sans consentement na yo sans acceptation na yo ke na ko anile ba mariage wana uzuke na ko anile yango na tongo na lelo uzube la puissance amakela et anile nyonso te benga mi mariage ya molili ya butu o esalemaki na ténèbres o eza ko affecter bomo na négativement o memi molili na katia vina yo o memi ba suir na katia bomo na yo toke na ko bondela nzambe uzobenga kake na nzambe na tongo na lelo e ya murase oyo noso akoyaka lokola mwasi pe mobali ya butu na katia vina benga kake na nzambe ozobela kake na nzambe na tongo na lelo bela kake na nzambe bien-aimé ya murase bango na tongo lelo toke na ko bondela bana na ko proclamer grâce na mokolo na lelo bana ko proclamer grâce na vina yo onezo kota yo bien-aimé na changement ya ne bana na ko proclamer grâce kota na yo grâce ya accompagner yo grâce landa yo na tongo na lelo be la grâce na nzambe benga faveur ya nzambe faveur immérité faveur fungola ba porte na mokolo na lelo faveur sala makambo minene na katia vina yo benga faveur na nzambe na ba entreprise na yo na nyoso tu ya yo toke na ko bondela bien-aimé tuzoke no bondela nzambe tuzoke no bondela bien-aimé na tongo na lelo bana na ko mema terre natale ozomema Congo na maboko na nzambe mema Congo bien-aimé na maboko na nkolo la main de l'Éternel et telema la main de l'Éternel et mimoni sama nzamba sala volonté na ye na mboka oyo Congo bela loboko na nzambe na tongo na lelo loboko na nzambe et se manifester boyebi na nzambe et se manifester volonté na nzambe et se manifester bien-aimé bondela benga boyebi na nkolo pona Congo na tongo na lelo benga loboko na nzambe ozobelela loboko na nzambe kolona bomoy kolona nguya a se lever na tongo na lelo nzamba mimoni sama volonté na ye et s'accomplir boyebi na ye et s'accomplir puissance na ye et mimoni sama na mboka Congo bien-aimé bondela ozobondela nzambe ozobondela nkolo ozobondela Yahweh na tongo na lelo boyebi nyonso ya satana misala nyonso tu ya molili oyiko koluka ko se lever na tongo na lelo pona komela makila ya bato ozokendo bondela kolwa sembolo loboko na ye kolwa mimoni sama nzamba mimoni sama nzambo ya tonda nguya a se lever a mimoni sama a circuler na mboka ya Congo atambola na ba 4 coins ya Congo mopepe na ye etambola na Congo boyebi na ye etambola na Congo bien-aimé bondela tika Congo na maboko na nzambe ozobondela nkolo ozobondela Yahweh l'Éternel a se manifester grandement et puissamment l'Éternel a mimoni sama na etandi nyonso tu ya Congo l'Éternel a se manifester gloire na ye faveur na ye présence na ye ezala visible et palpable na miso ya bato toke na kobondela bien-aimé ozobele la puissance à makila et sopana na mboka wana na tongo na lelo be la puissance à makila bengangu ya makila bengangu ya makila bengangu ya makila na etandi nyonso tu ya Congo benga puissance à makila kolwa mimoni sama be la puissance à makila toke na kobondela bien-aimé ozomema journée na yo ba déplacement na yo entre les mains de Dieu mitukano sozo mata na moko na lelo tika yango na maboko na nzambe et pa ine sozo niata na tongo na lelo tika yango na maboko na nzambe et pa nyonso kokende na tongo na lelo na misala na yo tika yango na maboko na nzambe ba ibanso kokuta na bango bazala ba komema kimia ba komema percée ba komema élévation likolo bomo na yo tika bango na maboko na nzambe toke na kobondela bien-aimé ozokendo bondela nzambe que la paix qui surpasse toute intelligence ezala pali ya vina yo na tongo na lelo et mimoni sama na nzela na yo na tongo na lelo toke na kobondela nzambe nzamba mimoni sama nzamba sunga yo nzamba assiste yo na nyonso tu ya yo nzamba assiste yo ba plan ya ennemi ezwa esikate na bomo na yo oyo nyonso l'ennemi abongisi pona mokolo na lelo pona vi na yo pona bana na yo pona ndako na yo ezala nul sans effet na kombo eleki ba kombo nyonso kombo na Yesu Masia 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 toke na kobondela nkolo benga faveur na nzambe na bana nyonso oyo bakufeli baboti basi nyonso oyo bakufeli mibali nyonso oyo bakufela basi benga grâce na nzambe na bandeko nyonso oyo bazana kati na ba prison oyo bazana kati na bopito nzambe amona bango nzambe assiste bango nzambe visiter bango bondela bien-aimé toke na kobondela nkolo
ozokendo bondela nzambe nzambe amimoni sama tokena kosenga nzambe merci pona tongo na lelo banana ko bénir le roi des rois pona tongo na lelo banana ko exalter le seigneur des seigneurs pona tongo na lelo gloire soit rendue à Dieu balingami pona tongo na lelo to suki yawa nzambe apambolama kolo akumisama na sengi encore merci pona tia na tongo na lelo wana za lundi na biso ya suka to tongo na biso ya suka na 2019 2018 pona ko sisa 2018 pe ko kota na 2019. Alors pour la tina ba annonce la biso bien aimé na liko ba l'église on a dit ko kamba na kombo ya The Great I Am Church ezali ko benga biso na mokolo na lelo à partir ya 22h na collège o benga mi kombo Ada National College of Digital Skills ezomi bongo na Broad Lane London N15 4AG London N15 4AG Broad Lane. Olinko koma kuna okokozwa bis 41 bis W4 bis 192 et très station à train on a dit pene bengami comme na station Tottenham L est la station Oyo et bengami ezali pene bien aimé dans le Seigneur toli mosikate na station tokozala mosikate plutôt na station ya Tottenham L wana so olongo na station wana ozomona shopping center moko ezali wana à part shopping center wana toli komona shop moko ya monene to benga BNQ so ko poussa moke okomona collège eza juste na sima ya BNQ la kona yango okomona bali ko sokola ba voiture sika wana alors tozali wana à partir ya 22h na pokwa na lelo oza invité nali ko invité bandeko nyonso oyo ozomi na katikati na Londres awa bien aimé na place que nomela milangwa ya katoza na nzambe elongo bandeko nyonso ozwami na Manchester ozwami na Birmingham ozwami na Luton ozwami epai nyonso ozwami na Bradford epai nyonso ozwami bien aimé ozana contre Angleterre oyo moni kozana facilité kozana na biso yaka zana biso elongo nzambe akopambola yo nzambe akoyeba na ko bénir yo kobosana te l'année 2019 ezali année autodéclarée c'est l'année de l'Éternel. Et dans l'année de l'Éternel, nzamba zala makambo ya kosalaka. Bien aimé ba renia ki trop na katia vina yo. Ba malmena ki bo moina yo na lenge moko osakana te. Mais année ozoloba l'année de l'Éternel. Ce que dans l'année de l'Éternel, yaka koyoka pe kosala ba déclaration na makambo nzamba kosala na katikati na bo moina yo na 2019 yo ko vivre yango po te yango ezaya yo. Alors kozanga te bien aimé oza invité kozanga te zala elongo na pamboli nzambe pona biso nyonso pona amour na biso pona présence na biso na ba prière matinale nzambe apambola biso nzambe a bénir biso na pamboli bandeko ya régie kolo apambola biso na kobosa te ko pambola église on azali ko kamba na kombo ya The Great I Am Church kolo a bénir biso na pamboli mosungila ngai pe bana nzambe ay bana ko pambola biso na kobosa na te ba serviteur nyonso oyo tozana bango elongo oyo teli ko travailler na bango nzambe apambola biso nzambe aiba na ko bénir biso kobosa na te bien aimé toza na prière na 12h toza na prière na pokwa na 18h et na pokwa to ko kutana elongo biso so na katikati na ba veiller nzambe apambola biso kolo a bénir biso mokolo malamu epai no sezwami biso na tongo na lelo na souhaiter biso bien aimé dans l'avance na avance déjà bonne année pour na tena na biso c'est parce que to ko kutana kaka na prière matinale lobi su na tongo non lobi na tongo le premier prière matinale ko zalati tozo zo de provision no surtout to li ko zonga le 2 na prière matinale c'est parce que tokola na ba veiller alors na souhaiter biso surtout bonne année na biso nyonso to l'exango dans le Seigneur to l'exango na katikati na kimia nzambe azana biso nzambe akomona biso nzambe akobatela biso to suki ya wapona tina na tongo na lelo ezala kinga bino pasteur Jean Kuntwala awa na Londres bye. C'est encore moi, comme si hier ne suffisait pas. Je reviens à tes pieds d'amour. C'est encore moi. Je viens répondre à l'appel de ton amour avec un cœur plein d'amour. C'est encore moi. Te dire que je t'aime et je t'appartiens. Oui, toi mon seul amour. Toi mon seul amour. Jésus. Oui, toi mon seul amour.
balinganga sans condition bolingo nino yo nayebaki te ke babenda koya yao jusqu'à ce que tu es mort pour moi yao nayebaki te ke babenda kosolisa